Shalom peuple de Dieu, shalom. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Bisika nyoso bokutami tika nzamba lola apambola bino. Thème nen auto partager l'autre kolobela sur la prière. Yango déjà thème auto partager lelo. Ndeko na ngwebi satana soka linga simba yo. Eloka liboso asalaka. Aokimi sa na présence nzambe. Eloka liboso asalaka. Aokoti so na bolembo abondela. A côté sur la distraction, pour épaiser accès, pour étiquer la porte ouverte, pour à côté na vie na yo, abundisa yo, asala musala na ye. Yango des mission au satana salaka. Na yango biso to benga mi bana nzambe. To tika lo sambo te. To kangamaka na lo sambo. Prière nde mu te protéger biso. Prière nde mu te longisa biso. Prière nde mu te bundela biso. Rien que la prière de Konangaï. Bible zoe bisabiso prier sans cesse. Prier sans cesse. Prier sans cesse. Ou anelingi kolobate ki obandi ko bonde la banda tongo ti pourquoi. Ou obandi ko bonde la du 1er janvier au 31 décembre. Non. Tous à la kanaba intimité na biso personnel ya koluka nzambe. Tout luka kanzambe. Tous à la kaka programme église te. Tous la kaka programme te so ba pesi ke to gêner l'église nde yo pratiquer. Tous la kaka dimanche ka so ko prier dimanche l'église au cause la ti dimanche prochain pour que ne so ko luka nzambe. Mais yo moko na katanda kuna yo ozaka na ta ya ko luka nzambe te. Yo moko na katanda kuna ozaka na ta moko personnel to zaka na intimité te yo na nzambe. Yo zela ka programme église et puis ozela ka so ko ke dimanche ozela so ti dimanche wana kuna après OK so ko luka nzambe. Na ndako na yo moko ozaka na tanga yo personnel te ya koluka nzambe ndeko nanga eza kitoko te e komanda kofungola ba porte po diable akotaka abundisaka yo parce que tant to bondela ka ndeko nanga to komaka fort spirituellement to komaka fort celui tozo bondela celui tozo bondela te spirituellement pe to komaka faible celui tozo bondela te na ngo diable tellement yebi que celui tozo bondela mingi to komaka pe fort spirituellement diable yaka ko bundisa biso na nzela ya ba faiblesse na nzela ya ba distraction po tozala na makasi ya ko bondela te. Soko monika basini wana yo obengami mwana nzambe directement comprendre que diable azo préparer loko moko ya mabe yango akotisinga bolembu ya kobondela yango meminga na distraction. Soko monika basini wana yo obengami mwana nzambe eloko kosala telema mbamona losambo. Telema bamoko luka nzambe yebisa nzambe pesa nga makasi ya kobondela pona makasi na nga moko na okokate nazo kabolembu nazo memama na distraction molimo santu pesa nga makasi ya kobondela ndeko nanga prière épargne kabiso na ba danger ya ndenge na ndenge prière ebatela kabiso ebatela kama bota na biso olingi olala ndeko nanga bondela olamuki ndeko nanga bondela olingi obima ndeko na ngai bondela ozana rendez-vous bondela na nyoso kosala ndeko na nga bondela yango nde Bible ebisi biso prier sans cesse donc toko bondela na nyoso toko sala avant to sala likambu nyoso esengeli na biso kosala eloko liboso foto associer nzambe toko associer nzambe na nini na nzela ya losambo nde toko yeba na ko associer nzambe nzambe naza na projet boy nzambe na lingi na bima nzambe na lingi na voyager nzambe yo olobi nini nzambe akorienter yo ke voyage yo lingo sala eza malamu te sko nzambe po orienter yo ezo senga kaka mabolongo na ezala na se ezo senga kaka ozala mwasi ya losambo ezo senga kaka ozala moto ya losambo c'est alors que nzambe orbanda ko révéler biloko eza caché to sola kana nzambe eza kaka na nzela ya prière nde to sola kana nzambe siko soko za moto oyo obondela kate yeba que spirituellement ozo koma faible mi pepe nyonso ko uta de gauche à droite et komanda ko attraper yo parce que ozana protection te ya prière katina yo tant to bondela ka spirituellement to komaka moto diable mo approcher biso za la kate parce que to komaka moto spirituellement soko za mutalo sambo omona taba yako bundisa ondenge na butu yo kaka ndo wanda kolonga banguna na yo ataba yako bundisa ondenge na ndoto yo kaka ndo wanda kolonga banguna na yo parce que
oza mwasi ya losambo, oza moto ya losambo. Mais soki spirituellement obondelaka na yo te, spirituellement ndeko nanga okokoma faible. Ce qu'on remarque nyo bandomona, omona yo na bandoto na yo, ole yo beta banguna na yo, banguna na onde bazo beta yo. Ole yo longa banguna na yo, bayeko bundiso baboto le loko baselo likamo boy. Ole yo longa bango, bangunde ka ba olonga yo. Yeba yango que spirituellement oza faible, tellement bamona losambo, tellement bamoko luka nzambe, tellement bamona vie de prière ko tika lisu tante. Ko tika lisu tante ndeko na ngai parce que prière ndemte ebatela kabiso. Olingo lia ndeko na ngai bondela. Ebele babika na ba poison à cause de prière. Ebele babika na ba poison à cause de prière. Alingi alia akenda ki place moko boy batile biloko ba empoisonner ye sans le savoir ayeba kité. Tellement azamo ananzamba eza na notion na mutu na yeke mo ananzamba avolia il faut bondela. Tango ko bondela biloko na quelque chose batiaka ngo poison ya 10e degré. Prière et ratakate. Prière et ratakate ngana lobango butu na moi. Prière et ratakate, prière et marchera toujours. Tant on doit bondela, on a biloko wana malgré zaki na poison, on n'a pas lié nzamba longo li poison na parce qu'à bondeli. Allié pe et salié pe loko mon côté. Mais muto ko yaka ngulungula monika abanzi ko lia tellement bondela kité protection pe za likola biloko wana to mona pe poison wana ezui pe ndeko wana kufi. Prière et batela kabiso na makama e belé. Tuku la mukina tongo, o bonde lo tiki nzambe na maboka nzambe, nzambe na oke koteka, nzambe na oke musala, nzambe na zo kende boye, nzambe yo précédé, nzambe yo zo contrôle nzela nanga, nzambe yo batelanga, nzambe yo tambwisanga directement, tellement associé nzambe, nzambe ko précédé, a obongisela onzela. Ata na musala, obstacle nga koya, nzambe olongolango, parce que belle la ki, o tiaki en première position. Ezala na voyage, accident, il nga komela yo, nzamba ko épargner yo. To mona yango pito yo kapé, ebele basala ba voyage. Yo kaka bato balukaki, mutuke balukaki, avie koyaki, bato mi baleto misato babiki. Peut-être bande ko na babika cause à prière. Parce que on va confier qui voyage na bango na maboko nzambe. Ba ki peut-être ba ki nzambe na prière na bango nzambe yo nzambe obatela ka départ peut arriver na biso. Nzambe yo précédé na voyage tozo sala bongi sela biso nzela bande ko nga tonto lala na butu diable aka ko boaka ba mauvais sort diable aka ko boaka ba mauvais sort na butu tonto lala ka diable aka ko boaka ba mauvais sort na butu siko ba mauvais sort wana boaka na butu soki oza moto bondela ka mingi ata boaki ba mauvais sort na ye ata sali ba incantation na ye na butu kende na zo boaka ba mauvais sort bo lobby arside ko sali mabwe lobi bat bakobamba ko teka te lobi ndekwa ko kuta na likama bwe lobi azoboka ba mauvais sort na butu tonto lalaka siko tsuki oza muto bondela ka mito azoboka ba mauvais sort azokuta yo pe na hotelemi ozo bondela ezokuta yo poza déjà moto so bondela ki déjà tika ki da butu na maboko nzambe obisa ki nzambe so contrôle buta lelo pesa nga sommeil doux et agréable na lala na kimia protéger ngana libota nanga makila na ye bomba corps esprit nanga makila no protéger ngana libota nanga tellement so pesa ki nzambe charge wana o pesa ki o kabila ki libota na yo bitumba nyose ko uta de gauche à droite eko simba yote eko simba pe libota na yote parce que oza couvert na makila Yesu parce que o bomba ki déjà libota na yo na makila Yesu. Ata diable ya boaki ba mauvais sort na ye na tongo olingo bima obondeli mauvais sort wana ekosimba yote ebele ba boakira bango ba kisi liboso a porte mapango na bango ba boakira bango ba kisi bata misala mabe ba ekosala ba incantation na butu ba loni biloko mabe liboso a porte ndako ba loni biloko mabe na nzela na balabala ba bi mutu no so koleka awa soka nyatika akoya kufi bazoluka ba sacrifice mais tellement yoza mosala losambo tellement yo bondela ka mingi okoleka pende sika basala ki be cantation wana okoleka sika batia ba boaka ki ba mauvais sort okoleka sika pe onyati yango ekosala we loko mon côté parce que ange de l'Éternel azo protéger yo prière na yo
osalaki nzambe exaucaki yango et puis azo protéger yo azo batela yo en fait que makama moko te ekomelo na nzela na yo ato nyati esika babokaki kisi ato nyati esika basalaki bekantation tellement za protéger na loboko yango ya nzambe mabe moko te ekokomela yo quelque soit onyati babikilaki na bango bekantation basalaki po baluka ba sacrifice okozala sacrifier te parce que prière nde ezo protéger yo. Parce que prière des eaux batela yo. Nengo foko bonde la kamingi bande konanga. Prière et protéger kabiso na nyonso. To mona yango ibele bakena ko bota. Aki ko bota munga nga lobi non. Kana on to moni fo le kaka na césarienne. Mais moi ça kondima lobi. Na tanga na Bible. Genèse à Apocalypse. Kobanda Genèse na Apocalypse. Moi si moko ta bota na césarienne. To mona yango te na Bible. Bible na nga yango. Bible na nga yango banda na banda otanga Bible oyo na mona na nga te sika moko bakoma na Bible yake mwasi moko abota na césarienne na Bible na mona te peut-être ba césarienne oto komo mona lelo na mokili eza ba mauvais sort au diable abwaka pona ko sacrifier ba na nzambe yo ke ko bota munganga lobi no kana yo na moni fo le kaka na césarienne yo loko ni yo ko sala oboka misulo likolo ngoma yebisa nzambe na tangi na Genèse na Apocalypse na Genèse, tin Apocalypse. Na moni te sika moko mwasi moko abota na césarienne. Ngala ko bota na voix basse. Ndengo lobaki mwasi ko bota na voix basse, ngala ko bota na voix basse. Na ko bota na voix basse. Na ko bota na césarienne te. Quand ndengo zo déclarer et ko sali ma pe bon parce que Bible zo ça la vie la mort sur le pouvoir de la langue. O e kangami na se kangami likolo. Na prière on mona pe ndenge ko déclarer ki bona prière lobaki na ko bota na voix basse ngala ko leka na mbelité na ko bota na césarienne te soko déclarer par la foi o mona pe prière ne ko zala exaucer tant ba ko benga lo se pa munga ngoleka o mona ko tala ba non akikuta déjà mwana akomi ko bima déjà parce que prière est ratakate o yebi ndenge za raso to sali o soko sali jeune banda tongo tipoko o liete. Au moins d'un jour te comme faible. Si on vend bana ton petit peu quoi au liété, au saligène. Si on veut que nous faisons la 18h, on a vers 15h, 16h, 17h. Au moins à 18h comme mon là, au moins un jour te comme faible. Ou on a qu'à journée mon corps. Si on sur nos saligène à 3 jours à sec de konanga, mais comme qu'on sous saligène à 3 jours à sec au lieu de méliter pendant 3 jours. Au moins à liwana mis. Au comme faible. Parce que au laisse nzoto na yote. O melisi nzoto na te pendant 3 jours. O kokoma faible. Nzoto na biso evivaka na kolia. Nzoto na biso evivaka na komela. Soko nyokoli nzoto laisse yango to meli yango te pendant 3 jours pendant journée moko o mono komi faible. Ndenge moko pe molimo na biso. Molimo na biso eliaka prière. Molimo na biso eliaka losambo. Soko zo lesa molimo na yo losambo te. Soko zo lesa molimo na yo vie de prière te spirituellement okokoma faible. Soko zo lesa molimo na yo jeune te spirituellement okokoma faible. Ndenge nzoto na biso evivaka na kolia, molimo na biso pe vivaka na losambo. Nango foko traiter durement corps oyo. Foko nyokola nzoto oyo. Parce que pesa kanango biso merci te. Peu importe nous soko ko sala nzoto oyo et pesa kanango biso merci te. Laissa molimo na yo. Nyokola nzoto na yo na ba jeune. Nyokola ngo na prière. Nyokola yango. Nde to laissa nzoto na biso poto lembate, to laissa nzoto na biso poto mona na propre ndenge moko pe to laissa molimo na biso lo sambo, to laissa molimo na biso vie de prière, to laissa molimo na biso via ba jeune. Yango nde molimo na biso eliaka. Yesu moko to abengami nzambe abandaka ko bondela. Yesu moko nzambe mais abandaka ko sambela. Eza exemple oya pesa ki biso déjà. Abandaka ko sambela. Surtout tangi susu na Luc 6:12 Bible zo biso boye. À ce temps-là, Jésus s'est rendu sur la montagne pour prier. Il passa toute la nuit à prier Dieu. Yesu est mon couteau nzambe. Bible ebisi biso abande ko mata na ngomba abande ko kene ko sambela mais ye moko nzambe. Mais abande ko sambela.
Et c'est exemple déjà au atikela kibiso. Soki yimo kutu nzambe akokana nyonso, zana nyonso, abandaka kosambela. Et bongo biso, tozana mokila masumu. Bongo biso, bitumba de gauche à droite. Tobota mina lisumu. Ba famille ba inceste. Ba famille ba condamnation, ba famille ba réclamation. Ba famille ba lois établies et téléma. Pourquoi pas to bondela? Pourquoi pas to lukanzambe? Prière ndem te kwe saka célibat. Prière ndem te kwe saka pauvreté. Prière ndem mutu ebiki saka. Prière ndem mutu ebatelaka. Neba kam komsusu boye nakila kotala ndeko na nga servi biso biloko kolia. Tanga ti biloko kolia na mesa tozalaki na ndeko mobali moko tozalaki na yewana. Tanga ti biloko kolia na mesa ndeko servi biso tolingi to banda kolia na bino to bondela avant tolia. Sekondo ndeko mobali ana zalaki mbala moko bistango na bito bondela poto la bino abina pourquoi to bondela pona ninga ome toni to lia photo bondela yepa na elekela bino pourquoi to bondela biso mto ana poto tozana poto ulu to bondela fa to lia tika ba makamno ba Afrique wana tika mama ba Afrique na poto ndoki ayo sala nini na poto na malili yo hiver eza awa na océan distance à 8000 km toza awa ndoki bina yo sala nini awa ayo loka biloko oyo tika makambo ngabi non ngabi te photo bondela. Tout est sanctifié par la prière. Photo bondela to tika biloko na maboko nzambe poto liango. Ndeko na bandi ko seka non bino ma Afrique bino pe yo sara na poto na poto ndoki yo sala asa okoya kana océan okoya na océan distance za mulai ndoki yo sala nini awa bino pe elekeli ndeko na mobile pourquoi ngala prier avant to lia uzumuna bandeko na prière yo saka na prière et c'est que ça va koufi. Prière. Et quoi ça va célibat na famille au balba ke ba obalate. Nanzela prière et quoi ici ba lois établies. Prière. Et quoi ça va stérilité na famille au balaki na bango mabe bango ba ko bota kate. Prière et quoi ça va stérilité. Yo ça na prière. Prière et ratakate bande kolanga prière et chouakate ratakate. Rien que la prière. Il y a une photo prier sans cesse. Avant, on de konanga bondela. Olingo bima bondela. Olali bondela. Olamuki bondela. Na nyoso ko sala tianzambe à première position. Ozala rendez-vous moko boye bondela. Ato bondelo monike eloko na sengi nzambe na bandana banda osenga nzambe opesa ngai te. Ko kanzete prière échoué. Ko kanzete ke nzambe yoki prière na ote. Nzambe yoki prière na pe prière échoué raté. Peut-être aboy ko pesa parce que c'est pas le bon moment. Azo mona zana tanta pesa oyo zo senga ye. Zela tana nzamba opesa yo. Na yango na nyonso zo senga nzambe eloko bandeko nanga yebisaka nzambe na eloko nga na sengi yo. Soki eza pona malamu nanga nzambe pesa nga yango. Mais soki eloko nga na sengi yo eza pona malheur nanga ekomemela nga ngambo moko lobi na vie. Eza volonté na ote nzambe ko pesa nga yango te. Mais na nyonso on a sengio, nzambe que ta volonté soit faite. Faut que ça nzambe na nyonso ngana sengio que ta volonté soit faite. Parce que volonté nzambe zaka toujours parfait. Biso ba tout tatonaka. Mais nzamba tatonaka te. Volonté ne zaka toujours parfait. Nango ne loko nyonso sala yebisaka nzambe que ta volonté soit faite. Ato sengi nzambe omoni kazo pesa ote yebaka yoki yo. Asala na tana ye. Peut-être que ce n'est pas le bon moment pour appeler le roseau sengaye. A bongisela ondiela. A bongisela yo. Ya malamu. Cause a découragé parce que prière est ratée. Prière est chouakate. Chouakate. Yangonde message yo ngana yaki nango. To partager mon kola lelo. Etelemisa ndeko moko, etelemisa mama moko, kota ki na bolembu, obanesu ko bondela te, neko telemisa yo, telema obondela. Et puis, ozalaka na habitude ya kosala kids familial. Bible zo ebisa surtout la sabana biso nzela nzambe, tomba zana mike, tomba okola, ba obusa na te, ba obusa na nzela wana te. Tout la sabana na biso nzela nzambe. Tout ça la kana habitude à kosala kids familial na ndako. Tout la sabana na biso ndenga obondela.
yango nde kotika la bango gravé na mémoire biso na ndako na biso to pendant ko sala culte familial tous les jours to banda ko bondela bana ba okola nango tongo bango pe osala foyer na bango babandaka ko sala oyo lakisaki bango mona bango pe bando sala ba culte familial na bandako na bango bande ko nga culte familial eza très important so bo sala bango te bo meka ko sala culte familial bo osangisi bana na yo mobile na yo bana na yo bosangani en famille bo bondelaka en famille ezaka na puissance makasi ngana yebaka ba série moko nazaka na zemi to na komaki na zemi obika bolembo zemi ndenge ezalaka na kotaki mwa bolembo ya obondela na okoka suko bondela te ba fatigue zemi ezalaka bolembo ekotaki obika nde za zemi so ibeba ekomi soki eza na ebandeli ndenge ezalaka ba fatigue wana donc ekotenga bolembo obondela na ndo okoka suko na komaki fatigué na ndo okoka esu te nzambe ekolakisa nga na ndoto ya bisinga be mwe ndenge ozobondela te mikolo oyo tala ndenge esalemaka soki ozobondela te nzambe alakisi nga na ndoto soki ozosambela ndenge ndako ezalaka debu ndenge makambo esalemaka ndenge omonake donc ndako ezalaka nayebi te koma nakoki koexplike yango apesanga exemple moko na ndoto soki ozosambela mingi to bosala culte familial nde bosalaka culte wana nde bobondelaka mingi en famille ndako ezalaka debu apres nde bozobondela te ndako ekweyaka naye kotalaka prière en famille ezalaka na puissance prière en famille eza makasi Bible ezoyebisa biso bisika mibale to misato basangani na kombo nanga naza na kati na bango donc tant tosalaka prière en famille wana tozalaka déjà ebele parce que habitant esika mibale to misato basangani na kombo nanga nga nzambe naza kati na bango tant biso soki tozalaka en famille tolekaka mibale tolekaka misato wana tokomaka déjà ebele tozalaka siko na puissance makasi Nango wana faut totelemisa vie de prière na bandako na biso na ba famille na biso to salaka ba culte familial et ça vraiment très important to la sabana na biso na nzambe pourtant ba kola ba bosa na yango te et ça héritage to ko tikela ba na biso eleki ba héritage nyonso o to ko tikela ba na biso na sina moyo ezanzia na nzambe et ça vie de prière yango des messages ngona ki to partager na biso le bande ko na ngai soki osaleli yango vraiment omona loboko nzambe na bomo eno pe na libota na omona oyo ekufaki ekosekwa oyo elalaki oyo elamuka oyo ezalaki akofanda ekotelema pe banda kotambola na kombo na Yesu parce que prière erataka te tika nzambe alola apambola motu nyonso na di message oyo soki Yesu Masiya azongi te soki apesi lisusu souffle de vie wana tokutani la prochaine na vidéo mosusu que Dieu vous bénisse bye.